na amen ministry tv bale la raté o rolé la nani mama ko mboko la obeba na ezali amen ministry tv ezali de mama an baba awa le pana biso bale la raté chaîne moko wa makas na youtube ya mama an baba yende mutu mkolo makambo aza chantre munene pis na ye na kombo la joie de l'éternel bakoko raté aza pe na fondation na ye ma an baba fondation mo munene aza pe na chaîne na ye amen ministry tv ko ta bagage belé bactère oyo ne bactrice oyo linga ko ta bonyo sona kati za awa bo s'abonner massivement bo s'abonner massivement na la chaîne amen ministry tv ko ta makamba ya bien bo se pe la bo se retrouver beaucoup d'émissions nyonso beaucoup d'émissions nyonso bo lukaka bo linga bo ko ta na kati ezali simple instrument na bino simple représentant na bino le coordonnateur le pasteur Shekina Kipiti yende coordinateur ya chaîne oyinda sima kamuna na maboko eza amen ministry tv ya la, la prophétesse Anne Baba à suivre à suivre. Geta Business Agence ya Syria mwana na Zambe oyo soki kochelo kona yo ekomaka na Afrique partout ba Geta Business nde basi ya makambo nyonso numéro na ezali wana za l'homme de Dieu oyo soki kochelo kona yo assurance ya Syria ba Geta Business e ko simba na kati ya ba Geta Business eza agence moko ya Syria agence moko ya Syria eza na kati ya Australie soki o che biloko na yo yeba ke ekokoma e pa ya ba Geta Business ya kolela ezalaka te na kati ya bageta business nde masolo ya si ezali mosala nde mosala na kati ya bageta business. Oui, to pesi bino mbote ebele oyo ezali la chaîne Amen Ministry TV à la prophétesse Anne Baba. Tout est sous la porte, na bino sous cocotte, na banda, na bino, na autorisation, na bino. Et ça les chaînes, moi, quoi, peut s'accaper information, na source, mes missions et commis et belé, na kati Amen Ministry TV, na singi bo s'abonner massivement, na Amen Ministry TV, ya kose pela, et ali et belé, maman, prophétesse Anne Baba, azana des chaînes naie, azana Amen Ministry TV, azana Espoir Africa TV, bo s'abonner et gozala bien makasi. Et mission toko ti asika, et ali article 15, mobolo na kobate la yango sur Amen Ministry TV. To kutana na bashayer batu o nzama pesi bango makasi ya koluka bazaba mandia te bazaba to baluka kapo na bolamu ya fami na bango pona bolamu ya foye na bango baboy ko senga ya ko senga mutu pasi ya ko senga makambo ebele ya ngoto ngito meka to kutana papa moko to meko solola na ye a expliquer biso biloko oya ateka ka musala na ye po na avantage ya fami na ye aboy akanga maboko avanda alingi a travailler po na evolution ya nda coupe ya foye na ye na lingi to ndango na bokebi. Oui, to kutana papa na biso ye pe azali moto ya bundaka bundaka vanaka na ye na nda kote po azela ya ndeko to azela ya fami alinga bunda na ndenge na ye po le pe o kutana ngo ayeba kosolola na foye na kitoko na nzela ya nda mudam po foye na ye lia to ngito meko partage na ye mwa moke bo nda biso na bokebi. Bonjour papa. Bonjour papa. Eh bana mokimo mabazali ko landa yo o ezali chaîne Amen Ministry TV à la prophétesse Anne Baba to pesio mbote to ngito ba komona komona nani komona nga papa Mandela. Papa Mandela, papa Mandela vandu ya na vani na route mokali. Oui papa Mandela na sepel makasi komo na oli susu na micro na biso poto partager moi muke ezali chaîne o ezo pesa biso puissance ezo pesa information na source to lingi to yeba to moni na biloko oza na ope meni ezali biloko akoteka ezali biloko akoteka papa kisi ya mokoko bakoko na biso batika banda kala banda bakenda babenga ngo kombo nini babenga ngo kongo bololo est ce ko yebi sangai bando bani musala oyo ya koteka kongo bolo est-ce que eumeli to banyonka mikolo banda na sali musala o dia 3 ans d'expérience mwana. OK 3 ans c'est beaucoup na yebi ke mwana peso ka bota mi 3 ans tambola deja pa liaka na yebite na musala o ndengo zo sala est-ce que ozo rapé grâce wana pe ozo rapé capacité ro lesa famille na bloko oyo zo teka la majorité vraiment sans qu'il y ait un biloko vraiment na kokole sabana te fona te ka biloko pona lesi bana po bango nde balia kaka na misala o oza pe na bana na bana na bana misati oza na bana misati na yebike muta bota ka yemo kote abota ka na mwasi donc sake madame pasa na ndako mama pe aza na ndako est-ce que oui loba na na mabibi chama la mwana nga libosa za komone angel ya mi balende omonive ya misati nde Emerance. Oui, bana kitoko vraiment na moni otangi bango na fierté nyoso. Nangina yeba est-ce que bana nyoso wana
nabiloko oyo zoteka nabiloko oyo ndengo zotambola zo bunda bunda mo muke muke balia est-ce que efuta kanda ku elesa ka opio zalana na kimia to moko ko sezala bon mo biloko na zoteka oyo na zo kande mo ndira sa muke parce que mwana nga liboso komona angel azana 5e des humanité azotanga ce qui makambo esega elega ki tembele mwana nga deja passé de 6e ami balé ana 3e des humanité ya misa tunde ye wana zo préparer boya passé première séo be makambo zo préparer oyo akoite po passé nete otalende mokila ngonde ngezo lekale donc nyoso wana ezaka na mbongo onde zo bokola bana nyo onde na zo tambola kaka bona nde na nyo kama kaka boya moi même aussi j'ai dit je suis diplômé na tanga pe na 6e classe na za technicien na sala technique sociale na 6e classe déjà siko roi ko loba nini na ba goyigoy ba vaina ndako aza diplômé nde tiyo iya zo zela boulot pa ya ba ndie et pas ba marabout et pas ce qui a ba français pour à komaka toi ça la ni conseil n'ego pesa ba goigo ya bongo bon na ba tandeni wana vraiment eza passe pour na bango pour na ngai vraiment eza ce qui na jui na bimi na tongo na sambele nzambe na ngai na sengie akopesa ngai onga na senga ka parce que na sala technique ya maboko na bi ya maboko na bi pa misala no sona ko sala ce qui na lali nzala ce que zande makambo ka ya nzambe mutalini mais ce qui te na bandeko bazo sala ke no akende ko sala musala mko ya ndenga na ndenge kozanga ndeko yeba makambo pe bazaba goigoi akokite ko bunda na mokilo poza mais pona ngana kozwa ok vraiment na sibana mokilo mobimba papa na biso a symboli expliquer oh pesi mote na nani bon na pesi mote pa muninga na nga ba moye 50 na kandolo yende muta simi masona kata carrière ka fumfu ngapena utena carrière ka fumfu na bedi 10 ans na ngola na jwe lo côté ya oni na pesi mote pa ba moye le kinanga injou ana clé ba papa Alain Kizaza DJ Alain tu bango nzo tuna pesi bango ba mbote c'est que sali pona bango na sentir moza muta vibration bino bat moza na banda ko boza ba goi goi un diplômé mais a ote ka kis na ya bokoko Congo bololo e da bat na banda ko le pe wana azo fute la bana ba classe azo fute la ndaku na ye azo lesa moi si kana o ya mukie na ebite sur yozo zelo zo $1000 poteka e oyate le pe o ba nango elo nyose bana na commencement banda na la debut oza nango mukie oza nango nde yango esa la force na yo na ebi ki abola mo ezali to kuta na bande ko mususu poto so wana bango emission na biso ezali article 15 mobolo mobolo na kobatela papa bateli oyaye aza makasi na dédicace moni aboki mbala moko madame na ye aboki mamona bana tokeka mbangu na Australie wana topesi la prophétesse Anne Baba topesi mbote topesi Shongo topesi ba nyoso mbote okito topesi l'inspecteur John Molongo na yo topesi mama na biso ma vie topesi mbote tokanisi mon coach privé mama na biso Nelly Bagueta topesi Rivera Bagueta toke mbangu na nseleli moko 9 na mbinza Delvo Bagueta business boleka wana bokuta na ba pièce auto nyoso ya ba tanyo so bolingi bokuta ngo wana ya ko sola ezebele na ibike tokuta so mtu mususu na sepeli na sepeto okuta na to sola ba mususu merci oui et mes chers ezali ko continuer ezali article 15 to kotisi na Amen Ministry TV bo s'abonner massivement na Amen Ministry TV bokuta makamba bien bokuta ba gagi bokuta ba koko maleo ba za wana na ba gagi ba mama Nelly bazali wana ba mama Nelly be ya bazali wana okukuta ba mama nto okuta bate belé ba bactère ba artiste belé na kati ya Amen Ministry TV émission ezali ko continuer mo boulot na ko batela yango article 15 tonto solande ko na biso pe susu ye muta musala maboko article 15 a boya avant na nda kwa souffrir alinga bunda po ele saye donc tonto mi ko partager ne moi moke bonjour papa bonjour papa bana mokimbo mabazola nda okuna bani ba kombo komono nani komona christian to sepeli komona tonto e ba o sala musala nini nga cha verni o cha ka verni siko yo tolingito ye ba verni ngo o chango boye o jui deja combien de temps to sali combien d'années na musala oyo bon ngana ne o na beti de 4 ans o sali 4 ans na musala oyo ah na ebite obala na bala nanti o za célibataire ah est-ce que déjà osana mwana to o fute la randa ku to osana chargement quelconque na fute la rapale nga moko na bala nanti nde na bimana jumwa mike na ngana bwaki bakatu musuna bombi na ebande nini ya sala vina ngai na ngina ye ba christian est-ce que musalo vraiment est-ce que esunga kayo vraiment na baposa na yo malgré tout nobalité ezali kambo temps est-ce que musala zo sala est-ce que sunga kayo na baposa na yo ya mikie ko futa ndaku ko lata na yo est-ce que musala ka oyo sala oyo na monyo est-ce que usala ngo bien et ko sa baposa na wana oza na baposa
ndeko eloko mo boye na lingina yibisa yo musala wo futa nganga na bani na musala uti na bani na sigaji ba peranga tule deka na mbongo na ngaya sigaji siko nzamba swinga na sumba biloko na koti na veni nde na alinda na ngai musala ya veno sai na ngo 4 ans ndako futa ka bien siko yo bande ko veni na ndako basala ke lokote basa pe kana ba age na yo mais bon ba lingi basela o ya minene nde ya o ko pesa ba conseil ni ba goigoi o ko pesa ba conseil ni ah bande ko na ngan tuka bo zwa maele ba lo ba ke liboko ka e pesa ka e kata na ati ndi o tambula bui mobali foko luka izate ke uze la kana pale ndi o moni baninga ba bi mayo tele mi kana ko se nga ka ba shimba ki o mina se bangu o boto la bangu ba sa ke za bien te bande ko to debrier ka bui sanke bongo leta ndinga sala musala na iswa moni muninga ba de anje na nzela baboto la biloko leta sala musala na ndinga lini. Oui, na sepeli papa Christian vraiment na moni courage na yo atane lobel na yo na musala na yo ngana ko soutenir yo kaka na nzela nzambe asunga nzamba batela nyoso ezala kaka bien na ibite ko pesa mbote na banani na pesi mbote na papa na ngai Moïse nzamba pambula ya buta ko aja makasi na pesi lisu mbote na general Pichen na kata ndulu nzamba pambula ya musala malam na yo moko mutotele misinga nzamba pambulu musala no ikindi liboso yako sola ezebele ya suivre tokutani. Oui, émission na biso ezo vimbaka ka ezo vibre ezo mata na même ministre TV balela raté okolela na nani mama ko moboko la obeba na la prophétesse Anne Baba les mères des opprimés émission to côté ici article 15 mobulo na kobatela yango to kutani na maître Oasa Musana ya Kwado to lingi to partager na moi mukie to yeba évolution ya Musana enenge zalaka to meko soane mo mukie papa bonjour. Bonjour papa. Oui. Et ça amène Musique TV et ça côté là yo to lingi to yeba comment on nani comment on a Jeff. Oui papa Jeff to lingi to yeba ndo monyo na Musana yo ozo bongisa pine to lingi to yeba osa déjà combien d'années na Musala yo. Bon na Musala na ça a 13 ans. Oui, au sali 13 ans, c'est que osa vraiment miaka ya musala. Na yebite, est-ce que osa marié, est-ce que au foot la randaku, osa na bana, tant que toi yebanan. Oui, na foot la randaku na minute au moins ça jamais azana ne pas na raté. Est-ce que bobotine déjà? Oui, moi na moko. Bobotine moi na moko, na lingina yeba maître. Est-ce que na musala osa na 13 ans? Ba posa na yo nyonso. Ndaku ndengo futaka, na ba difficulté osa ko kuta nango, ndengo bani musala ndengo ebandi ko sunga yo. Est-ce que Moussala Oma, est-ce qu'ils ont bien? Oui, ils ont bien ma casse. Ils ont bien. Est-ce qu'ils ont foutu l'open d'accord ou bien? Ils ont laissé payer bien? Est-ce qu'ils ont posé la poste? Oui, ils ont posé la poste. Je suis habité. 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 Est-ce que. Je suis habité. Je suis habité. Je suis habité. Je suis habité. Basa kata elo mo activité mo côté oko bani pona bango mo conseil bon pona bande ko na biso en tout cas eta pena passe ko to mona ba ibele ba jelo ko na biso go bele ma boma trop de vitesse pressé organiser bon ki sa malgré misale ye pena na nte mais misale za no so ko za courage donc pona ko za musala za no facile net nga awa na biso ba eleve bele pona ba zaki na posa musala ba zaki na social musala oyo na minute ba ko musa ja quelque part ko za ma desa na place za ke aga no yiba aga no sala mo bulu mais ko za ma desa na ma sanfane do eza ja bien makasi. Oui papa na moni vema oza bien mbiaka ya masolo pona moni bi misepe de jana belève mususu belève pa sala ka c'est que oza muto vema o ume na musala na bité moi de trois personnes ya mbote sala ka bien. Ah oui na ko ko pesa bande ona mbote lokola maître peno ala ksa musala maître pasi o asala ponga na zara ni toyo ko pesa pe de kolonga ima tete to vane pe mena na moi sina pe ko mona Benedict avai na gimbanseke na oncle na ngai de no pour de no manoka. Ok, na sepeli émotion ça d'aller continuer. Bon s'abonner massivement à la chaîne Amen Ministry TV à la prophétesse Anne Baba. Toquer les sous na Espoir Africa TV. Masolo pe zali kuna bo s'abonner et vous allez bien makasi, vous allez bien makasi. To pesi mbote na famille Bagete, le révérend Bagete. To pesi mbote ya ebele to kanisi Nelia Bagete, Esther Bagete, to kanisi Meshak Bagete. To pesi bana nyoso mbote ya famille Bagete. Et mission ça doit continuer tout petit artiste munene ya mbokoyo koko na biso malewa na groupe Anne Baba ya koko malewa to petit maman Nelly Mbote maman Anto maman Fifi to kanisi Sarah Bilengi to kanisi Nicole to kanisi Brenda
topesi batu nyonso ya group ya WhatsApp mboto pesi bino mbote na bana ya fondation nyonso mama Anne topesi bino mbote belé muto azana bilili to kanisi Serge Munganga double beauté topesi ye mbote belé talaka muto azo vibrer na kati ya banda kuna bino bilili ozali ya ye to kutani na batu misusu ya bolamo ezali merci. Oui, et monsieur Zaliko continue to kutani pe na moko ya ya misala maboko papa na biso alingi kova na ndako te ye pe alingi a bunda mwa muke muke ya kosenga pasi eza emission moko ekotina amen monsieur TV article 15 mobulo mobulo na kobatela yango papa pe toyebi te soki pa batela kabulo na ye tongi to meko solene mwa muke toyeba. Bonjour papa. Eh bonjour papa. Oui papa, tolingi toyeba kombo nani? Kombo nanga Claver. Na na pasa na yaka awa po nazwa wazi oyo na tambu sapo na pasa mokili tala kaka. Oui papa, papa Claver Malembe papa tolingi to yeba na musala deja ntango bani deja boy est-ce que sali deja ba mikolo combien to sali bane combien? Non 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 na bandi kaka awa donc na 2018 tango to sali election sili kote na bando sala nsaka la vande alors kote kuna ba lobi no moye za soute yango abini moye na vanda ndaku ezate yango na zo ya kotambusa bazi to bimisa na liberite oke tambusa tititi ozi mwa quelque chose oke sauve ndaku est-ce que esunga kayo pe ba posa ya ndaku kolia na ofuta ndaku na baji oyo est-ce que esimba ka pe esunga kayo bon. Oui tozo continuer mission na biso na Amen Ministry TV ya la prophétesse Anne Baba bo s'abonner massivement na Amen Ministry TV bo s'abonner pe lesusu na Espoir Africa TV eza ba chaîne ya la prophétesse Anne Baba ya bola moizali emission to koti ya sika na Amen Ministry TV article 15 mobulo mobulo na kobatela yango tongi to meko partager na papa na biso a to kutai na ye pe azote kabiloko na yozo bunda bunda tongi to meko soane mamke. Bonjour papa. Bonjour papa. Oui bana mokimo mba bazali ko landa yo tongi to ye ba komono nani komo langa Claver. Oui papa Claver tolingi to ye ba to monyo zote kabiloko na ye ba ji tongi to ye ba osale deja combien d'années na musala o ah na musala o na banda kyango a wana ne ba na ne ya di na de 2018. Oui. Alors tant on a moni moi ba fleur bandi na bando sala la vendre. Alors patron le bino vanda na nu. Alors yango na yoko vanda na moni ko vanda ndako ezama be on a tambusa moi ba zina nga na bimsa na liberite. Na so tambusa yango. Oui papa Claver na lingina yeba. Est-ce que ba avantage nini o na musala oyo? Ba est-ce que bando ba sala musala o na moni deja 2018 à 2021 ça fait 3 ans. Est-ce que 3 ans na musala oyo? Est-ce que ekipakanda kuna oyo ekipakanda kuna na musala o bien tomo ba kokoso ezali? Na kokaka ndau na muke muke. Parce que balobaka ndeke atokaka ndaku na nan nzete moko moko. Alors yango na bundaka sala ka menda tellement mo bak na kipeka bien mais ba moi ba msusu mikaka tanu ezaka ka ebele donc et bon soki na libio pesa moi concerne ba papa ba age na yo oy ba ozela bande ko na bangola na ba Londres partout po ba pesa bango ba ko ka ko lukate o pesa ba concerne ndenge ni ba goigoi wana non ba goigoi ezama be ba luba luka oza yanke forcer o luka na muke ozwa po se sauver. So ki ozozele okoselati wapi biso nyo sozoluka boy tozana bandeko awa ebele ebele pe totangisi awa bazali ba grand man na kozela bangote nola koluka ya ngamo ko soki bango bakotina na ramwa muke ba complete nga na muke wala po se sauver ezate kana zela ka oh non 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 wala te en tout cas. Oui papa eloko lobi eza très capital vraiment nzamba o asunga ka sunga amona sumusa na yo mbote na bike bat na ndaku ba omona yo deja mbote opesa na banani ba o bebi mbote na pesi nan ba journaliste na pesi famille nanga mbote na pesi papa Ali na Sandra Alvin nani Wivin na munga fula na pesi pe vie kolodi na pasa maba Willy na na nino na nebiki abatu basé belé en tout cas merci papa nebiki monsieur zola na mama crasi ya kosakanate sous na Australie wana nebiki ya bola moizali ebelé to pesi revira ba geta mbote papa muté malamu mbote ayo yango wana to kanisi la prophétesse Anne Baba auto benga ka ba autorité morale ba bango saka juste pour na autorité morale to kanisi le révérend ba geta aux en église munene na bandundu ville plus de 700 membres oyé le sous na mbinza delvo wana na ntelel moro 9 église munene zaiwana pe
pe maison munene ba geta business ezali wana bokota ba pièce de rechange bo sombango na prix ya bien bo sepela ba lobi na même musique te fait balela raté mama ko moboko la obeba na to sako boni to kanisi artiste munene ya mboko mta opesa makambo bazo benga ye contre maître koko malewa ngoyao to kanisi mama Nelly miko ba benga mama Nelly loboko po ya ye bela ko sala ezali to kanisi mama Nto bilengi to kanisi Sarah tokanisi, Brenda tokanisi, Nicole tokanisi batu nyoso ya groupe ya WhatsApp ya Amen Ministry TV. Tobosani te ingénieur muneno wapi Kevin tobosani to pesi mbote belé tokanisi les gars cameraman gars cameraman to pesi mbote belé à suivre. Oui, tozo continuer mission na biso ne lengi Amen Ministry TV moko ya YouTube o ekoti makambo ebelé na kati ya Amen Ministry TV ya la prophétesse Anne Baba eza émission article 15 mobolo na kobatela yango tokutani na papa na biso ye pasa besoin a intervenir na émission po azape coopérant masolo eza ba coopérant eza ba mouvance teo eza ba union sacrée te mais toyebi ke fachi beto mokonja solo mutunyo sozo bunda po mboke za la kabina kwena ye ya bolamu nde yango wana. Oui papa, bonjour. Bonjour papa. Bala mokimbo mabazali ko tala yo na Amen Ministry TV kombo nani papa? Kumbo nanga papa Ferdinand. Oui papa Ferdinand, tongi to yeba okoperaka nini to tekaka nini? Papa na tekaka ba brochette pe na tekaka ba soulier, bon na ba sapatu ba bilo nunga na tekaka. Oui na moyen deja tekaka ba brochette ba soulier bilamba to yebi koza kopera mune to kidaya masono koto sa dia komeda na cooperation o sa dia komeda ne. Une année déjà. Oui, une année déjà c'est beaucoup na une année na biki ya bola moza na yebite. Cooperation to misala oyozo sala. Est-ce que esula jakaba posa na yo to o est-ce que foot la nanda? Non, maman a foutu la ndaoutena le pang nanga mo. Ouais, osa le pang nanga moko. Est-ce que Moussa la oyo, est-ce que Baksara implice par rapport à Yabiloko osa nanga pour ça? Oui. Et Baksara implice pour nazo vivre na kop wana, on a au vivre. Ce qui yango te na ko vivre te. Ce que nangi na yeba, ba to ba otalo wana, ba goigoy ba zana age na yo. Papa Ferdinand, okolo bana bango nini conseil nyoko pesa bango. Na bina bango ko zela tolembi yango ba yemba na ba musicien ko zela tolembi. Yango moni tango za courage makina na nzoto ezo sala e fali ko luka pour que nous bima ko luka ba tongo etana rapona mutu nyoso e fali nde ko luka soso kutu a sala kata nde ke nuno a sala kata ka salia kata nyoso bongo yo mutu nzamba pesio makona maboko ta pesio souffle de vie pourquoi pas ko luka fali ko luka ko zela eza ko laxe ki fenante ka fa fuza ni mobali fo maratongo 5h bimi ko cop nzamba kusunga na kopo ke ya ta yamke nzamba ba kabelo po pesa libota nawo. Oui papa Ferdinand na moni vema oza évangéliste munene po ti a prêcher pe na profondeur na ebité o lobby bato bota na biso yom to sala ka toza na ndaku ozo zela batindela yo ozo zela ba kabela yo fo de te belé poudre e belé na munoko ozo benga o nga za la baronne mais matolo e belo sala ke lo côté ozo benga o nga 10 a match. Mais osala ke lo morte ne ba jongla ko yebite o ngai tika ba koma minene biso na so ba congolais bolingi ba koma minene mingi mais musala bosala kate bomi batela mobulo fo batela ngwe osala bien papa moi libange sala ka bien. Bon na lobi na tunika kana ba ndeko nanga misusu bazali ao ba kima biso bazonga na place ba ba ke cop za ka cop ce qui cop te o vivre te na mukilo pe yango ba lobi fati beton alobaki ke mutune so fo débrier poto tongambo kana biso nyoso ezate totale la mutu moko so totale mutu moko akokate fole ko deblé na mwa mukwe nzamba opesa yo yango ndo ba kotonga na ngomboka yango na yepsi bande kona. Oui papa Ferdinand osepeli to pesi mukonza mboka mbote fachi beto bilengi papa masolo mutu nyoso akopera lingi kwena enda bongisa kozela te inyo sacré yo salo musala inyo sacré yo sala nango c'est bien mais yo na kwena yo fo sala bulo na yo mon bulo fo batela yango ne masolo ezali article 15 to kotisa ngona kati ya Amen Ministry TV ya bolamu ezali to tikala na intervenant ya suka to clôturer émission na biso na Amen Ministry TV balela kate okolela na nani mama ko moboko la obeba na to sako boni. Mutazana bilili ezali Serge Gino Munganga double beauté muto ebi musala semaine le gars qui azaki na anniversaire na le gars qui toko wapi bon mona bilili 3 taba minene na 3 ba meme oye utaki mboka donc émission ça continue to kutana ndeko na biso
y a chair peut-être que tu partages n'importe mon keto yé bah profondeur musala na yé bon d'abisson na bokebi. Bonjour papa. Bonjour. Oui tu yé bah comment on est? Comment on a Pablo? Oui papa Pablo tu yé bah na musala na ozo sala na habité au sala déjà combien d'années na musala ozo sala? Na musala oyo sina sali 20 ans musala oyo. Pardon? Sina sali 20 ans musala oyo. Wow papa sali 20 ans musala na yé oyo. Donc c'est qui Moussa est allé en Gangomingi. Papa n'a habité au Tingami dans Moussalo pendant 20 ans. Est-ce que l'avantage est dans Moussalo Oyo? Bon, avantage parce qu'il y a beaucoup dans Moussalo Oyo. Dans le temps que ça va dans Moussalo Oyo, ma ramio se relate dans Moussalo Oyo. Il y a un peu de Tingami. Est-ce que Moussalo Oyo, au lobby, autant que ça va dans Moussalo Oyo, au foot de la Randaku, dans Moussalo Oyo, moi si ma peau ça, maladie à Bana, car dans Moussalo Oyo, top, Moussalo Moussalo Kota na 4 Toka Oyo. Quand on a Moussala Oyo, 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 si tu as na boulevard, tu as vu la moto, tu as vu la moto, tu as vu la moto, tu as. Donc en tout cas, tu as vu la moto, tu as vu la moto. Ok, tu as vu la moto, tu as vu la moto, tu as vu la moto, merci. Intervenant sur la souka, les alliés de Gonabiso, tu as terminé avec Pembeni, tu as vu la moto pour clôturer l'émission de la Bissot. Bonjour, Yaya. Bonjour, papa. Eh, Balamoki Mobimba, les alliés chaîne Amène Monsieur TV à la prophétesse Anne Baba. Bon s'abonner massivement à la chaîne Amen Monsieur TV na Espoir Africa TV ya bola mozali oza émission to koti sika ezali article 15 mobulo mobulo na kobatela na lingina yeba yaya osali combien d'années na musala osali déjà 2 ans osali 2 ans na musala oy mena yebike bana age boy ba osala kikuluna ba ozaba na oy batomboka katomboka katulo mena moni yo osala musala oyo pourquoi ndimi osala musala oyo na boy kuna pola za mobali popa ko sa kuna te olobini ni Nazamo ba popela ko sa kuluna tena aluka mbongo na volonté na nga. Est-ce que esunga ka yope na ba posa na ya mike mike est-ce que esunga ka yope? Ah esunga nga. Parce que esunga ka yo? Ah. Vraiment. Est-ce que conseil na yope sa ba na age na yo o basala ka kuluna o basala mo bulu o pesa ko seni? Ah bon na éviter ba onso ba ko chika ni kuluna na. So ba sa msa o eza bien. Mais pour kuluna na eza elote. Merci Yaya Nzan Pambolao. Merci. Et voilà la fin d'une chose qui est son commencement. Soukande Zalarama Solo, Soukande Makambu. Tobandaki Nabino peut te clôturer émission Oezalaki article 15. Mon boulot, Nakobate Lango, Ezalaki coaching ya Maman Nabiso, Nelly Bagueta. Yenem ta pesa ki coaching ya émission oyo émission ya kilo émission epesi makambo to pesi mbote na Australie wana na référent Bagueta to pesi mbote l'homme de Dieu to bosanite Bagueta business ne makambo na ntele numéro 9 na mbinza Delvo boya wana ba pièce oyo epesa ka na ba mituko na bino ba pièce auto bole ka wana boluka bosomba po kuna ndeza ba original kuna bonzambe zali talaka ka mezo ya musali ya nzambe di serie eza kuna to kanisi lisusu mama an baba la prophétesse mkolo chaîne auto pesi mbote belé mama na ndenge ozo batela biso ndenge ozo sunga biso to pesi fondation an baba to pesi papa na biso Jean-Claude le cordon yende manager to pesi mbote belé to kanisi bande ko nyonso papa na biso nzuzi ba mama fifi to pesi bino mbote bino nyonso bozana kasangulu to kanisi inspecteur to kanisi inspecteur Igo amene mukonzi munene na Esco King to pesi mbote ebele to vandisi papi mundeke to kanisi Claudine Pianana litundu Carli to pesi mbote to kanisi maître Amata grand maître ya solo na kati ya États-Unis to pesi mbote to kanisi Ser na biso titinkoi na famille mobimba ya ye mobimba to pesi bango nyonso mbote Yabolamu ezali maître Fijo to pesi mwasi na yo tashana to kanisi mama Angel Ngoyi to kanisi famille to timbe to pesi binyo sombote to kanisi Keren Azu Brian Shekina mère Abe mama to pesi mbote belé petite sœur nangai Sadi petite sœur nangai Nyangi petit frère nangai Sadi
José Tokanisi, Bill Tokanisi, Chateau Tokanisi, Claudie Tokanisi, Cédric, Maître Pay, Topesi Binombo, te papa Nangaï Nikita, Topesi Binombo, te Bele, Yabola Mose, Topesi Binombo, Banangaba, Bana Lemba, Bana Yalingua, Topesi Binombo, te Ebele, together, on est ensemble, tout mon ami Tokanisi, le maître, tous les maîtres. Tokanisi koko male wa contre maître topesi mbote musala malamu tokanisi mama na biso neli loboko tokanisi mama na biso anto bilengi mama fifi topesi groupe nyoso ya WhatsApp amen monsieur tef topesi mbote bele bye bye tokutani a suivre together on est ensemble bye bye bye. Geta Business nde makambu ba Geta Business agence ya Syria ya mwana na Zambe oyo soki ochelo ko na yo de komaka na Afrique partout ba Geta Business nde basi ya makambu nyoso numero na ezali wana za l'homme de Dieu oyo soki ochelo ko na yo assurance ya Syria ba Geta Business e ko simba na kati ya ba Geta Business eza agence moko ya Syria eza na kati ya Australie soki ochebilo ko na yo yebake ekokoma epa ya Bageta Business ya kolela ezalaka te na kati ya Bageta Business nde masolo ya si ezali musala nde musala na kati ya Bageta Business. Na Amen Ministry TV balela raté orolela nani mama ko mabokola obeba na ezali Amen Ministry TV ezali de mama Anne Baba awa epa na biso balela raté chaîne moko wa makasi na YouTube ya mama Anne Baba yende mutu mukolo makambo aza chantre munene pis na ye na kombo la agent de l'éternel bakoko raté aza pe na fondation na ye ma Anne Baba fondation mo munene aza pe na chaîne na ye Amen Ministry TV kuta bagage belé bacteur oyo ne bactrice oyo linga kuta bawonyo sona kati za awa bo s'abonner massivement à la chaîne Amen Ministry TV. Beaucoup de magamba ya bien bon se pela bon se retrouver beaucoup de missions nyonso beaucoup de missions nyonso bo lukaka bo linga beaucoup ta na kati et dans simple instrument labino simple représentant labino le coordonnateur le pasteur Shekina Kipiti yende coordonnateur ya chaîne Oyunda Sima Kamuna na maboko eza Amen Ministry TV ya la prophétesse Anne Baba à suivre